Roi ya bako, ye aza roi ya bajete. Aza pouvoir oyo Koffi Olomide azwi, aza nango wana. Eza pouvoir mo boye te ke okocomparer na chef coutumier te. Okoprendre chef coutumier mpe bamisu bapesa bango bachef coutumier ya lokuta. Eboya de la forêt. Te, ya bango esa bapesa bakombo ndenge ezalaka ke moto apesi kombo na ye ade lomata, alomata kingani. Moto azalaka na souci mo apesi kombo mo kingani. Bango to na yango baka na souci na yango, mais Koffi Olomide pene aza roi ya baroi. Irambo azali pa Koffi te. Nani? Merveille Irambo. Kobengaka ebongo te, elobaka ne semba malanda ngulu, bato bazosutukela peti wana azolanda masi wana, bato basutukelaka te. Asutukeli nani? Asutukeli motu ayebi te. Ndeti nga landi japonais, akosutukela Fally. Nga landi japonais, soda despe libindi moko, nde naza nakosutukela Fally. Nga nde eteme na bala mwasi na nga mpe nabi mwasi na nga tokozala nde atokoti na net, obeti nkombo na ye, ozwano mpe ye mpe te, okokano mpe te. Koma mwasi na nga Julie Lubaki, koma bana na nga Sylvain na Jedia na de bana. Sikoyo ye wana, ye mwana, ye fille wana Odile wana oyo alesbienne, aloba koma mobali na ye, alakisa ata bana nde mibale. Soki abota, bato ya système baoniokola bana bato, esa bacongolais nini? Mais ça plaisir. Esa bacongolais nini? Ekiti mo ekitisi lipa, dollar ekiti, disque de platine bazwi, disque de platine ekitisi dollar, lobati. Ya sika eye, ndeko na nga, kobukana te na masolo ya baagence. Agence eza se moko, ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Ndeko, yo okendaka mboka ya Chine, oza na besoin ya kotinda biloko wuta mboka ya Chine mpo oyela yo de partout na mboka okozala, tala solution mpo na yo yango oyo. Agence ADBM Full Service eye mpo na basolution na bino nyonso na oyo etali bafrais, tous les sortes ya conteneur, bacolis. Différence ya ADBM Full Service na baagence mosusu eza nde kaka sérieux ya kokamwa. Bondimelanga, bandeko na ngai, na agence ADBM Full Service, otie biloko na yo na mboka Chine, ozeli, ekomi ti place oyo wapi bakolivrer yo biloko, après opesi mbongo. Ya boye nano ezala te, kaka na agence ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Ke na agence ADBM Full Service baréduire bafrais ti na 30. Bondimela ngai, nano ezala te. Otuni ngai okozwa bango ndenge nini? Il suffit obenga biso kaka na banimero oyo, bakoyamba yo mpe bakopesa yo badirective ndenge nini okosala mpo na kotia biloko na yo mpo ozwa yango en toute sécurité. Ndeko na ngai, bondimela ngai, ekei oui. Prochain internaute, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata la présentation ici na Congo Souk, c'est actualité oblige parce que je suis déjà là avec mon invité. Je pense qu'il y a un Dion Abiso Mbale, Yamakasi, il s'agit là de Landry japonais, d'Espelant, des communicateurs de Koffi Olomide, Kwada Koraman, Songa Meli, Balobi Mikolo, Aza King, Akomi Roi, donc Ana Landry japonais. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Yatakabir Edoule, au four derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Shiras Mboni, notre DG, Hervé Kabamba, les cordons, la Bossanité, à mon vieux Bruno Lubika, ya Bruno Lubika, Mbonga propre, la salut, pourquoi pas aussi à Tchotchongo Ndaïmen, était avantagé, ce patron, je te salue, ya Simon Bilizika, Chachuna Chanel, la parisienne, moi, Sinzambe, na Moni, on appelle José Awende, José Awende, depuis quelque part, merci beaucoup, la salut, Sikozali, na Moni, on appelle la Musika Chiko Lubanda, deux fois maître, mon vieux, Rodrigue Matende, Master, Yaziz Alukusa, donc, Yatakabi, fungola pena ba sentir que toza komona Landry japonais, communicateur ya Koffi Olomide DSP. Nga esalaka bien, donc. Soda DSP libindi moko, Landry japonais, soda DSP wani bouton libindi moko, Koffi Olomide. Napesi no bato tu balingaka Landry japonais mbota to napesi no mare na nga José Awendi, mikolo eza José Awende. Napesi mare na nga na mbota to napesi bato tu balingaka Landry japonais biki tomonana mwa kala, Nzambe abateli biso. Napesi pasteur na nga Salin Mwanda. Toujours. Pasteur Salin Mwanda na. Malweka wana, napesi ye bambota to napesi mpe susu pasteur na nga John Moponzi. John Moponzi. Moto alongolaki, moto alongola milima babar. Akania babar. Oh, alongola milima babar na mama Tonge. Pasteur John Moponzi na pie mbota trop. Sikoyo napesa ndo ya Nzambe, Koffi Olomide, mokonzi ya bamusicien tout Afrique, mokonzi ya musicien tout ya monde, papa bana ebele, Koffi Olomide, napesi bambota ya trop esika aza na résidence. Mikolo babenge roi. Kasi yango ngala yango na yo. Roi Koffi Olomide. Loka yo weleli to banda o ba moko. Koffi Olomide akomi lisusu roi ndenge nini? Parce que lelo obika yango mpe koluka makambo ya le roi de la forêt, baali ya vinso na roi de la forêt aza roi Pele. Ya lokuta. Ya lokuta nde. Oh, wana ya lokuta o. Oh, roi yokala mpe tobana loko neti olobi deyake Noel, obani wana ndenge nini? Yo bani ndenge nini? Wana roi ya lokuta, bapesaki kaka nkombo roi kaka nde bapesaka te. Mazalaka na susi akoma roi, azala roi wana. Olobi wana Noel ya lokuta, wana nano eza ya lokuta. Roi Pele wana mpe olobi ye mpe susu ya lokuta, Marie Paul ya lokuta, bango tu wana baroi wana tu ya lokuta. Le véritable roi oyo mpenaki tomoni ke bapesi yango na mboka mopaya. Fally pa king. Nani? Fally ko ah, roi king. Ya wapi? Oba ya wapi? Aza roi king wana toyaka na Congo. Ya wapi? Kanga na tuni yo te, ya wapi? Bon, Mopao aza roi ya wapi? Mopao aza roi oyo bapesi. Mopao aza roi ya Bakongo, comprendre? Roi ya Bakongo, ye aza roi ya bagete, aza pouvoir ko Koffi Olomide azwi, aza nango wana. Eza pouvoir mo boye te ke okocomparer na chef coutumier te, comprendre? Chef coutumier mpe bamisu bapesa bango bachef coutumier ya lokuta. Net net. Ah? Net net. Oh, bongo chef coutumier bapesa ndeko wana, ye ezalaka ya solo, ezalaka solo te. Mais Koffi Olomide, baivoirien batali. Ya Fally eza ya solo. Yoka, baKoffi Olomide ezaka baivoirien bapesi Koffi Olomide ete eza ndenge nini, basangani mpe na Côte d'Ivoire, esangani, eza babandi Côte d'Ivoire, Gabon, Brazzaville. Basangani. Oh, bango nyonso tuti, bango tu wana tu basangani, basali, bapesi Koffi Olomide pouvoir wana ya roi. Koffi Olomide mpe naza véritable roi. Bapays wana tu basangani. Basanganaki yango roi Bakongo. Ah. Eza bongo ti. Eboya ba de la forêt eza. Te, ya bango eza bapesa bakombo ndenge ezalaka ke moto apesi kombo na ye de lomata, alomataki ngani, moto bazalaka na susi mo apesi kombo mo kingani, bango to na yango bazalaka na susi na yango. Mais Koffi Olomide mpena aza roi ya baroi. Obike yo air mode baloba nanga lomata melandi japonais bwana problème na de la forêt. Nazala problème nde ndenge. Oyo obengaki Noël bongo nini? Aza président bato. Bo Koffi, bamiki babengaki Koffi ndenge aza mpe papa bato, babengaki Koffi ndeni. Mopao kombo na ye ezalaka Antoine, tobengaki Antoine, papa Antoine. Yo obengaka Noël. Esimba te. Star alinga, bastar balingaka bongo te. Star so obengi neti vieux Noël moto eza faux, fo bengaka Noël. Bato mosusu balingaka bongo, star abe balingaka bango bongo. Mais star mosusu akolinga te ke moto mosusu alingaka babenge vieux, mais bato mosusu balingaka bango ke komboni babengi na bango Noël eloko Noël. Mais ngai nayebisi bato ke merci beaucoup na baivoirien, beloko basali, bapesi valeur ya Koffi Olomide. Mpo na biso moko na kati ya Congo awa, biso moko bacongolais toyebaka valeur ya bamusicien na biso te. Oyebi yango, biso bacongolais toyebaka valeur ya bamusicien na biso te, biso bacongolais toyebaka valeur ya bajournaliste na biso te, biso bacongolais toyebaka valeur ya bajoueur na biso te. Tozalaka joueur soki akwei, joueur akabe akomobela, tokomoseka ye. Mais okomprendre, mais bamboka mipaya misu bayebi bavaleur ya bamusicien na bango, bayebi valeur ya bastar na bango nyonso to wana. Yango na kati baivoirien bayebi valeur ya Koffi Olomide, batali ke makambo Koffi Olomide asalela bango, mpo makambo Koffi Olomide asala na kati ya Côte d'Ivoire, musicien moko asala yango azala te, mpo Koffi Olomide aza musicien liboso. Yoka, nayebisa yo, Koffi Olomide aza musicien liboso, musicien liboso na série na bango nde babandaka bapapa Wemba, bakeser, bamusicien ebele oyo bana kobeta na kati, oyo bana kobeta na baafrike mpenaki, bana kota nde bacôte d'Ivoire, ezali ya Koffi Olomide. Kala kutu bato bana kobenga Koffi Olomide azalaka nani, star ya musicien Côte d'Ivoire, ocomprendre? Mpo ya nini? Koffi Olomide akotisa makambo ebele kuna. Lelo mpe sikoyo baivoirien batali, mpo basérie wana baivoirien baza na musicien danse te, basérie baza na musicien te. Bango bayokoma na musicien na bango bazala danse, ezaka bamusicien babimi oyo babimaka bamatisi ya bagao wana, bana bango daye, comprendre? Mais Koffi Olomide déjà deya anosala makambo ebele na kati ya Côte d'Ivoire. Ya batali bongo, babi ah te, tosala ndeni tozongisela mpe Koffi bolamu na ye. Toboyi ke lelo Koffi Olomide akufi oyo bandima boye te. Batali ke Koffi Olomide ndenge aza wana, yango bapesi valeur na ye ke Koffi Olomide take roi, roi Bakongo. Roi Bakongo nde olobi wana, mais sikoyo tolingi tobeta so lisolo les jeunes nde. Les jeunes kitoko, les jeunes ezokende kitoko, les jeunes kitoko, les jeunes bien. Les jeunes eza disque oyo epesi makambo ebele. Disque ya malamu, bayeba yango na bavoyage. Disque ya malamu, bayeba yango na bacontrat. Disque ya malamu, bayeba yango na bapele pa président ndenge azwaka. Mpo ani bamisi ebele basalaka dépense ebele. Ntango akoti studio, basalaka dépense, basalaka dépense makasi. Sikoyo dépense oyo basalaka wana ezongiselaka bango na ndeni. Retour nango ezalaka na ndenge ya disque. So esimbi biso, les jeunes esimbi biso, toya lokwa te. Disque momba bato babimisa ya bana babimisaki, omona misie na bango ye wana na mombele balembile, mais ayembe nzembo mobimba. Oh, bomona bamisi ebele te, badisque na bango, banzembo na bango ebimi neti Zulema, balembe na mombele. Banda disque ebima, balembe na mombele kuna, azotambola bitambola tambola, bato batama. Mais biso, banda Quartier Latin tobimisaki bo, tozalaka wapi? Ngano tozalaka, tokaka na Kini. Nga tozalaka no na kati ya Kini. Nga nayebi tozalaka na Kini mpe tokaka na milia ya bato. Ke so moto aleki, bomoni ye wana aleki. Banda badisque bato to ebimi, balembi bango. Mais biso, disque na biso Légende, omoni makambo epesi. Koffi Olomide abeti premier concert, toki concert na kati ya Afrique Sud, tobongiseli bato. Lelo banawali bakebeta na Afrique Sud. Mpo ani toswanele bango déjà. Tolongo wana, toye kokita wana, toyobeta concert ya monene esu na Zimbabwe na compte ya disque na biso Légende. Toye kolongwa wana, toye fêter anniversaire na biso, 45e anniversaire ya Quartier Latin, toye fêter na Côte d'Ivoire. Toye kotambola mpo wana toye bamise balembi avion. Mais le Roi de la Forêt mpe bauti Londres, bauti obongisa mpe basoigne na bacombattant na Londres. Telobaki bauti fête, bapesi bango invitation ya mariage. Azali mpe na bacombattant. Te, wana bakombata te, wana ye bakombata te, wana yale bamasa balela bango, wana bakombata te, wana bakombata te. Nga mona oyebisa yo wana nga wana bakombata te, wana bakombata te. Te, wana bakombata te. So otali bavideo mosusu, baolandi yango. Mais ya Koffi Olomide, ntango asalaki, avandisaki bakombata tout na Afrique Sud, ntango alobelaki bango, motu moko adéclaraki ya mabe alaki te. Mais misusu yo moni te, bavideo na bango ntango balobaki okosi eke ezala boye te, ezala boye te. Esenga nde Koffi Olomide fo akende su Londres, asoigne su na Londres lisusu. Ya na niveau wana te, na niveau wana te. Motu osolobana na niveau wana te. Musicien moko te na kati ya Congo aza na niveau te ke oyo akosoigne bakombata bayoka ya pa Koffi Olomide, mpo Koffi Olomide ye mo aza na vrai kombata. Nano otangelo Koffi Olomide ke kombata. Koffi Olomide obi ya nini? Obi ya nini? Koffi Olomide ayemba nzembo ya bana Congo, o bana Congo, oyoka affaire d'État, oyoka makambo Koffi Olomide alobela bango. Mutuni yango alobela président bongo aza te. Toyelongwa na nzembo ya IGF, oyi Koffi Olomide ndenge alobela bato kombatani yango akoelobela bango, ocomprendre? Po boki otya osala na émission, boki otya osala na émission moko kaka, azwi neka telefone, atie liboso, azwi libumu ne monene, atie liboso, asali mwa live nani eleki nango. Mais Koffi Olomide, miziki oyo abetaka, oyo alobelaka bato, bato tu bayokaka yango. Ata oza na libulu, ata oza na se, ata oza wapi, fo oyokala miziki ke message oyo Koffi Olomide apesi. Donc Koffi Olomide aza vrai combattant ya bacombattant nyonso tu. Déjà Koffi Olomide asoigneli deya bato na Afrique Sud. Moto aza na besoin kebeta na Afrique Sud, nzela eza nango déjà kofungwama. Mpe oyebi ke bamisi bana obeta na Afrique Sud, bana obeta wapi? Bana obeta na baterrasse, na babar mwa mike, na kati ya baboîte, na baboîte de nuit. Mais sikoyo bakomobeta mpe na kati ya basalle nde Koffi Olomide auti obeta na kati ya salle. Aza ambassadeur. Koffi Olomide aza ambassadeur, azosala mosala na ye, azolakisa makambo neti azobongisela bamisien tu yango. Disque azo Légende kitoko, premier volume epesi makambo, premier volume kitoko. Koffi Olomide asombi bakara sika. Koffi Olomide akomisi na mbongo continue na banki, emati lisusu ya makasi na disque wana. Koffi Olomide, bamusicien bazovoyage kala mingi, tozoyoka yoka. Bamisien mosusu balongwe kala Légende. Bamisien mosusu balongwe. Kasi te, bamisien balongwe mponi bamoni ke disque deya vocal oyo basali na Légende eza ya danger, epesi bango makambo, basali balongwe na bango, eza nango problème te. Biso Quartier Latin, so olongwe na olongwe na yo te. Mais Koffi Olomide so ati alongwe nde mabe. Mais tema Koffi Olomide azali, yeba Quartier Latin ezali. Disque Légende kitoko, premier volume. Merci beaucoup na Koffi Olomide, molo mosala osali, asali mosala kitoko, disque ebeti kitoko, bato bayoki yango kitoko. Yango so tozozela sikoyo deuxième volume ebima. Esika badavido bazali. Esika badavido balali, tala sikoyo esika tokwei susu, esika badavido balali. Mpe bato bazobosana na concert na biso ya 45e anniversaire ya Quartier Latin, omonaki invité ya Koffi Olomide, bato bamonaki esu te na Afrique, Alpha Blondy nanga obetisa ye. Babi babebana fort na mopome, babongisi. Niveau Koffi Olomide yango wana, niveau ya Koffi Olomide oyo bato Koffi Olomide adisitaka na bango, oyo Koffi Olomide abebana na bango, bango na ba Alpha Blondy, ba Michael Jackson bakufa, ba R. Kelly baza na baprison. Okopoya baniveau ya Koffi Olomide nde yango wana. La vie japonais. Mais siko oyebi ke Tala star tongaki na podium, omoni nde bango basali. Omona bena. Sikoyo nzembo wana babeti wana, omoni nzembo wana oyokaki wana, yango oyokaka na deuxième volume ya Légende. Eza na deuxième volume. Nzembo wana oyokaki wana, oyo Koffi Olomide babetaki na kati ya salle ya na Côte d'Ivoire, yango wana so eza na kati ya deuxième volume ya Légende. Donc Légende eza daze na biso deuxième volume. Oyoka so Innoss'B azongi. Azongi su. Azongi su wana. Seke mabe eza. Mabe eza makasi. Mais siko kote moko nalandaki danseuse na bino moko ya kala boye, Sandra Lina bio no, Koffi Olomide so abi 45 ans de carrière eza lokuta, parce que ye ti kolongwa na ye wana, ti kosala bango na ye wana na Wenge, ndenge bapanza na Wenge bana ba 26 ans, ye 45 ans seke ya lokuta. Kofi akozala 45 ans ta revoir bien. Ayebi te, bato ya Wenge bayebala bango date basala orchestre na bango te. Banda to banangano na kati ya Congo awa, banda to banangano nga na kati ya Congo awa, kai bayebaka te. Yoka, nayebisa yo, banda to banangano na kati ya Congo awa, yebisangaki yoka yaka anniversaire ya orchestre oyo Maison Noire baosala anniversaire te, ezalaka Maison Noire ese kufa. Yo boma orchestre, bato ezali bavoyageur bakokende Londres. Bakendaki mariage. Kasi bana succès babengai bango. Te, mariage eza te, orchestre ekenda te, invitation ya mariage. Te, bakokone prince ya Angleterre. Après ezalaki sikoyo mariage lisusu. Kasi bayebi bango, succès eza yango babengi. Te, succès ni yango ezali succès ni wana, succès wana bamama mike wana, wana succès te. Ya solo. Orchestre moko te nde baza na kati ya Congo awa. Toza le seul orchestre na Quartier Latin toyebaka date ya orchestre na biso ke tobotanga jour boye, orchestre na biso ekokisi combien l'année boye, toza bongo. Yo mona anniversaire na biso, yo mona anniversaire orchestre ni oyo basala anniversaire na bango, po bayebaka na bango date babota orchestre na bango ebotama te. À part bino. À part biso, yoka su nango asala anniversaire. Baboya na bango losala. Te, baboyaka te. Jour mwana abotamaka, babosanaka date na ye te. Faut eleka anniversaire yango. Mona mwana so abotami, basalaki anniversaire, ebandaka ndeni? Papa oyo vue papa ebandaka ndeni? Premier anniversaire ebanda na mwana koyisi inani, anniversaire ya mwana. Tolongo wana, papa, papa, toyotala soki papa mwa mbongo eza te, so makambo eza te, ba tokosala na 5 ans. Tolongo wana, papa, papa, so ezala te, na 15 ans. Omoni baanniversaire na bato oyo aza na bozwi te, mais na moto aza na bozwi asala yango chaque année, asalaka anniversaire. Donc fête anniversaire balekisaka te. Biso Quartier Latin toyebi date tobotama, toyebi date. Kolandaka ye te, kolandaka ye te wana. Kutu kolobaka nganga kuna kobeta masolo na ye te, soki anobeta masolo na ye wana, kolandaka te. Mpona nde te, nini aza moto aévolue mpe pembe na Koffi Olomide. Ngai na biso tokobeta masolo na ye te, ngai tokobeta masolo ya petit wana te. Azela, azela, bakende babeta masolo na oyo mwana nani namonaka lesbienne moko boye, oyo lesbienne moko azalaka pa Wera boye, epa lesbienne moko alobelaka banoel trop boye. Nani oyo, nani oyo lesbienne moko alobaka fort boye? Nayebi lesbienne te, nayebi kaka bazalaka na fille moko boye, Odile CPI Mtalo. Bango na bango batiananaka basystème. Odile ayela bino. Ayelanga nani? Ayelaka. Ofi na yango wana, motu fi asalaka yango wana, elakisaka yango wana. Soki aza mwasi, soki aza mwasi neti nga, akóma mwasi na nga Julie Lubaki. Papa, batele babombaka basi na bango. Nga nde etemi na bala mwasi na nga mpe nayebi mwasi na nga, tokozala nde ata okoti na net, obeti nkombo na ye, ozwano mpe ye mpe te, okokano mpe te. Koma mwasi na nga Julie Lubaki, koma bana na nga Sylvain na Jeidia na de bana. Sikoyo ye wana, ye mwana, ye fille wana Odile wana oyo alesbienne, aloba koma mobali na ye, alakisa ata bana nde mibale soki abota. Bato ya système baonyokola bana bato. Nde balobaka toujours le propos tenu par ye Sandra akende kosala makambo wana na bato na bango. Maître Carole Chaminga, le jeune du barreau. Mais sikoyo tovandi kaka boye, sikoyo masolo ndenge na ngai nazonga mpe eloko question mpe batuni ngango mpe soki babina tuna oyo Landry Japonais: est ce que c'est toujours maintenu, Koffi Olomide akobeta na New Arena? Biso ngai nayebi soki Quartier Latin landa yango, Quartier Latin avec Koffi Olomide tokobeta Yo Arena liboso ya bamusicien congolais nyonso te. Sikoyo biso to tolobi bongo, bacongolais ebele bazowelela, okoprendre, bacongolais baza ebele na kati ya Congo awa. Biso olobi kaka bacongolais oyo, bacongolais oyo te, oyo awelisaka te, po bamusicien ebele bawelisaka. To Koffi Olomide alobi akobeta liboso bacongolais, yebi bacongolais ebele esika baza. Tona bastar ebele ba bacongolais baebele, misu baza na baa na Amérique, misu baza na baEurope, misu baza na baAfrique, baza ebele. Mais mpo nini bawelisa awelisaka kaka? Oyebi mwana awelisaka te. Ye balobi na bango na yo te. Koffi Olomide alobi ke aza premier Congolais oyo akobeta na U Arena. Etali bino na nini? Bato bazobosana eloko moko. Yoka, nayebisa yo, biso U Arena defaka biso mbongo esi tofuta déjà kala déjà. Bato baoyeba yango te. Sikoyo napanzela bango seke, zela nabetela yo te. Eza lokuta te, eza lokuta te, eza lokuta te, eza lokuta te, eza lonini te. Bango babeti ya orchestre na bango. Ntango bakendaki, babetaki ya orchestre ya Quartier Latin te. U Arena, yoka nabetela yo nani. Merveille Rambo azali pa Koffi te. Nani? Merveille Rambo. Kobengaka ebongo te, elobaka nesemba malanda ngulu. Bato bazosutukela peti wana, azolanda masi wana, bato basutukelaka te. Asutukeli motu ayebi te. Ndeti nga landi Japon, akosutukela Fally. Nga landi Japonais, soda dsp libindi moko nde naza, nakosutukela Fally. Yabi Fally aza vie na bango. Aza vie na bango. Yayebi, yoka nabetela yo, akosi. Yayebi ye, yoka nabetela yo. Yo ntango Fally azobeta na kati ya Quartier Latin, ye azalaka. Biso nde moto oyebisa yo ti nga nde moto obetela yo. Nga tolata Fally, Fally aza collègue na nga. Fally collègue. Obo oyebi te. Boya na quartier. Olongi ntima publicité, sika olongi ntima to tobeta amoporte, nabebisi elongi. Fally alata ndenge azalaka, ndenge azala mwa mosala Koffi. Biso to bana misala Koffi, tolata ni uniforme ndenge moko, towelani bauniforme nde bapesaka bato. Zwa polo na yo, zwa pantalon yo, yo zwa o. Mais nga mpe naleka bango na clip wana, olongi ntima na biso tu tolata bauniforme. Mais landi Japon alataka po wana nalata bilamba ndako nde mona Koffi Olomide, mona pouvoir fe Koffi apesanga. Série wana. Série wana mpe ti lelo nga kosutukela bango te. Mabe te, alobi. Bango, yoka nayebisa yo, yoka te, aza papa, c'est normal. Yoka nayebisa yo, aza ya na biso ya liboso te. Abi mutu na succès. Ngamu nayebisi yo wana, ayebi te. Babouro Mpela ayebi succès Bouro Mpela nango. Te, abi lelo. Ngai nayebi so lelo kaka naobetela yo. Bouro Mpela succès aza nango. Lelo Bouro toboyi te, lelo Bouro na. Ngai nayebi so, oyebi Bouro Mpela succès aza nango ti lelo. Toboyi Bouro te, jeko Bouro. Nayebisi yo, oyebi Bouro, yoyebi bamise ebele baza wana ya Quartier Latin, basuccès baa nango ti lelo, bazovivre, baza na succès na bango, baa na bango. Yo olingi succès mutasani. Babi na top Fally. Bayebi te, bayebi retour na bango te. Bayebi te. Bayebi bango, bayebi retour na bango te. Soki bango baa na succès ya bien, ngai nayebisi yo, musicien oyo aza na succès ya bien aotika disque esala ata inani. So omoni musicien 3 mois abimisi disque, après 3 mois, un mois lisu eye susu ba abimisi su disque eni, aza pressé, azowela makambo ebele. Oyebi contrat signa te, aza ya liboso te. Eya liboso yani aya liboso na Quartier Latin te. Ngai landi Japon, naboya yango. Ngai landi Japon, naboya yango. Ngai naboya yango mpe nakoboyaka yango kaka. Ocomprendre bango, eza normal. Banani bamerveille, eza normal bakumisa na bango baFally wana, mpo bango bayebi ye te. Ngai bo motu nayebi ye, akabaka kutu te. Akaba, akaba nini? Akaba déjà nini na kati ya Kongo? Akaba nini? Autofutela bato na bandala. Oyebi eloko bafutela, akabaka te. Oyebi eloko bana besoin nango te. So omoni moto aowela kopesa don na kati ya hôpital, abimisa bana bato ya maternité, oyebi eloko azowelela te. Keba. Japonais, tika bongo. O me nga mona oyebisa yo. Tika bongo. Nga na osola na yo, yoka nabetela yo. Yo oyebi monde ya kisi te. Nga na oyebi so monde ya kisi biso toza nango. Okompane mpo biso toza na mile ya kisi. Okompane, toyebi kisi ndenge ezalaka, toyebi makambo tu nde etambolaka. Ngai nayebi soki moto afo asalaka don ya malamu eza ya ndenge nini. Kabelaka mpe baninga na yo na balabala, ozokabela moto. Na quartier na bango mosusu na poto. Oyebi makambo asala te. Japan. Oyebi te, oyebi makambo asala te, baeloko te. Ye Merveille ndenge aza wana, ye nango normal akumisa mission. Ayebi na ye te, ayebi nde makambo na ye te. Eza nango normal akumisa na ye, mais biso moto oyebi, tokokumisaka bongo te. Biso toyebi, ye ayebi ye te, ye ayebi ye te. Ya ye Quartier Latin na nini? Merveille ya bi kutu ye bafrère asala na Rambo, bino non te. Ya le seul mwana abundi abi ye le seul moto asalaki akotela Koffi Olomide. Koffi Olomide akenda na Sankara po. Makambo oyo basala, makambo basala na vie, makambo basala na vie ezaki kosimbela vie telefone esili. Ye alobi anégocie na Sankara mpo Sankara atika Koffi kimia. Sankara aza nani? Ataka baDenis Lessie mpe Denis Lessie atika Koffi. Sankara aza nani? Sankara aza nani? Sankara azotake Koffi. Koffi azala na motu te apart ye. Ye nde abunda, bino bozala te. Yo tangelanga bamongola ayebi te, ngamu na sisa dossier wana. Ntango étoile ebimaka, lani japonais azalaka, ntango babimisa fe na Hollywood, étoile ezalaka ndenge wa. Biso balandi japonais toza déjà, ayebi te. Biso balandi japon, moto olakisi nzela na kati ya Quartier Latin. Bango nde baya balanda Semba. Semba, Semba vilain type na poto, bobonga te. Moto ya na poto oyaka matama ta, biso nde towana bakini. Tala so babogaka batongo nga soki Yakenda liboso. Me baya na boka nde bala kaka, baoyaka matama minene bali. Kamusaka namoni mpe ondire mikolo mpo ondire na salu ya pasa mon frère, mon confrère Prince Bakali, ondire azongi nde bakota awata abiye mpe na poto kofi, afutaki mbongo te mpo afinga motu blo mwa genre wana, mais ondire azongi mena kosoutenir Héritier ndenge. Kofi Olomide atindaka motu afinga motu te. Kofi Olomide atindaka na motu afinga motu te. Mutu yo moko nde soki oloba biloko na yo nde yebaka makambo koloba. Kofi Olomide atindaka te. Ndeti Bakali, soki aloba ani pembe na Kofi te, sani ese eloko te. Biso balandi japonais, tozali basoda dsp, tozali. Ese eloko te. Bo Bakali amemela Kofi nini? Kofi Olomide kutu amema un plus epa Bakali. Bakali abakisa nini? Bapromotion. Ngai natuni, asala promotion ni asala eloko ni? Bakali asala epa Kofi Olomide, asala nini? Abebana na miseni, atanga komba mise oyo abebana na ye. Basutu bayebi Bakali na bafali basola. Baswani te, bofala ayebi ye. Fali Bakali. O ayebi ye te. Bango twana bamerveille na bayebi ye te, bazowelisa nde. Ayebi bango te, ayebi bango te, bazowelisa nde bango te. Bango basala nini? Neti Bakala asalela Kofi nini? Eza babiloko mosusu yango tolobaka kaka ke Kofi Olomide ye mo ve mo nde moto akoyeba. Bakali, Kofi Olomide asala ya Bakali asalela Kofi nini? Eloko mo te. Kofi Olomide kutu moto asala ye makambo malamu. Lelo Bakali so lelo akomi na vie ya bien. Lelo Bakali lelo so akomi olobaki, akomi obengama mwana poto, eza mpona Kofi Olomide. Wa Bakali. Eza mpona Kofi Olomide. Kofi Olomide kutu nde asalela un plus ye Bakali. Kofi Olomide ye asalela Kofi Olomide nini? Oyo biso balandi japonais tozosalaka mpe tozokontinue kosalaka. Te, ndima mpe mwa ndambo asala ata mwelo mo. Asala nini? Kaka loba oyo asala te, loba te. Bango bakima Kofi Olomide, batika disque ya Kofi Olomide. Bongo promotion ni basala première oyo Bakala ye epai ya Kofi Olomide, disque ebima, eza légende. Promotion ni asali? Yo mona na émission na ye, batie nzembo ya liboso ya Kofi Olomide. Promotion ni bango basala? Basala eloko te. Yango na profite, napesi fe nanga Bruno Lubika mbongo propre. L'argent propre. Fe nanga Bruno Lubika, na pe bambota to esika azali. Mère na ngai, mère na nga Karine Badiama, mère na nga Karine Badiama, na pe mbota to mpe nakobosana te. Mikolo nayebi so Ilunga Kalala, mikolo na likasi kuna toyaka na Ilunga Kalala. Na likasi Ilunga. Ilunga Kalala ye wana kaka na biso, patron de patron Ilunga Kalala, na pe mbota to. Bana na basali Kofi eloko moko nanu te, oprendre mpe bien kaka. Nzambe mpe alakisaka Kofi Olomide, Nzambe alakisaki bato balingaka ye na bato balingaka ye te. Ndeti babakali wana obo babakali banodiembelaka, tika badiembelaka afie na ndenge asimba. Ngambo nazoyebi so moto olingaka, moto olingaka na biso balandi japonais. Nazwa salaire, nazwa salaire te, nazwa eloko mwa pa Kofi Olomide te, nakozalaka na Kofi Olomide. Yalobi ndenge bafutaki te. Akasi ye aleli salaire, aleli salaire, aleli salaire. Mais so azalaki mwana malamu, akoloba babiloko wana te. Akotala bolamu Kofi Olomide asala ye. Kofi Olomide amema ye na poto. Yo osakala bamema na poto. Toza na bato ebele baa na Congo awa, aza na mbongo ebele, asala makambo to akende ta baEurope wana, esimbaka te. Mais Kofi Olomide amema bango poto. Kofi Olomide lelo moto akomisi wa monoko wana, bakokoma wana lelo mpe bafai na kiti mo baoloba. Bango bana oloba, bango bana oloba na kini, tomona bango baya na kini, toloba na kini awa, totala baoyo baoloba baya na kini. Kasi nalandaki eloko mo bonjour, alobaka bino neti Merveille Ramba, alobaka edepa akenda poto, so abengi Mopao, Mopao ayambaka te, akoma Mopao arépondaka te. Yango wana omona préféré. Eza nango esika kuta, eza nango, ezalaka nango mpe kaka bongo, ezalaka nango kaka bongo. Moto mosusu mpe koza mpe obengi, oyebi makambo aosala te, oyebi programme nini ndenge aza na telefone na ye te, oyebi makambo na osala te. Yo mpe obengaka bato mosusu, okopesa mpe masamo mpe message mpe atangi mpe te. Esani esa nango eloko moko te, esa eloko moko te. Bango basaleli na Kofi eloko moko te. Bande bamitema mabe. Bango. Bango nde bamitema mabe. Bamerveille wana, bakali wana, babana mabe. Ocomprendre? Bango basali Koffi, Koffi Olomide kuta asali bango likambo malamu oyo biso balandi japonais tozwa kutu donki. Koffi Olomide amemi bango bavoyage ebele ebele, atambwisi bango partout partout, asali bango boye, mais bango ndima kaka te mpo na salaire. Biso balandi japonais eza Koffi afutanga te, Koffi asangani asani, ozalaka na Koffi Olomide, nga alandi japonais, nazalaka na Koffi Olomide mpe nga na bango différence eza ndeni. So totamboka na nzela, bilongi na bango babenga yango ya elongi oyo ya miseki ngani, elongi ya miseki. Mais nga landi japonais, so otambola na nzela, mosu amoni nga, benga nga mwana Koffi, ça va. Yango deya bien na ngango wana. Wana ba Merveille Rambo te mpe Rambo wana aza pa Koffi. Koko mpe kopoza yo te, olongola nkombo wana ese kuna kokesana okela balobengo bongo. Yabaki classe mo te, akosoutenir kaka yaya liboso. Kenga natuni yo, ata osoutenir, mais ntango oke kuna babengo na nkomboni. Yango mabe kupa. Donc landi japonais, sikoyo tozochuter no deya malembe malembe par rapport nayebi te, est ce que Quartier Latin nde boza boye, baséance ya répétition ezongi déjà to mikolo boza nano? Biso tozali Quartier Latin, eza deya na kati ya Kini. Koffi Olomide deisa ayaki, touti Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire mama papa batali mpe mise mwa monene oyo bakobengisa na fête ya danse na kati ya Brazzaville wana. Koffi Olomide to na abeti yango kaka dimanche, abeti yango dimanche, mama azongaki na minute wana bano mokonzi aza na palais, ala kati ya résidence, ala na kati ya Congo. A baprogramme eza ebele, toprépare baconcert ba U Arena, tozoprépare baconcert ya Bangola, toprépare baconcert ebele ezali. Mwa Angola mpe wana mpe mabele na ye lisusu. O concert eza ebele. Biso bapays to Afrique, mission apres afungola banzela to na kati ya Afrique eza Koffi Olomide te. Makambo tosali na Côte d'Ivoire, mission ndenge asala yango. Na Côte d'Ivoire. Mpe ngai nazalaka na esengo mingi, botala age ya Koffi Olomide, bozocomparer na bana mikolo oyo. Siko bana oyo ya mikolo oyo ese bakokóma na age ya Koffi Olomide, bakocomparer bango na banani, toyebi te. Wana devoir oyo opesa. Devoir napesi bango yango wana. Nandi japonais wana devoir wana. Mais po toclôturer na oyo, babi kote kuna mpo ndele babi babuba mpe bayaki, me babuba oyo babuba budaki budaki bato banini, namonana mpe na budaki budaki bato, bubaka moto asali gaz kuna blo mwa bongo. Wapi? Na femi wa ye pakenda babeta na nini kuna. Eloko wana oyo elekaki na kati ya Côte d'Ivoire, yoka nayebisa yo eza ndenge nini. Talaka, Koffi Olomide azobeta na salle, batie droit d'entrée, mais sikoyo bango bakobeta concert ya ofele. Concert populaire. Populaire, oko po mona mama, mais bato baye ebele na concert ya mbongo. Donc moto aleki eza Koffi Olomide, kocomparer ta Koffi Olomide akite, ah, mwa moke na pamba pambana wana, masa bafali barapper. Buba. Wana bamasa bafali barapper, badaju basi na bango wana barapper. Donc langue japonais obika nde tolobaka toujours, bémission tosala no mingi, balanda biso de partout. Eza na bato mosusu ba bafanatique mpe ya Quartier Latin, bafanatique ya Koffi Olomide, bato mosusu mpe bayebi yo ke bokoloba mpe lo mosusu oloba mpe bato mosusu basepela te, parce que naa na yoka naa na fanatique moko boye mpe atala biso kaka te, batala biso na bainternet, aa mosika ana likasi, asingaka yalandaka bémission na nga, asepela nango, voilà voilà, alanda mpe yo, asepela. Bosilunga Kalala, ye aza na kati na likasi kuna, ana bafly, ana hotel na ye minene. Mais mutu moko ya Kongo na biso, soki akoma journaliste, soki akoma journaliste, soki akoma nani, nayebi te. Seke abengaka mpe. Abenganga mpe journaliste mo akima ye na mbongo, akoma so journaliste, soki likasu, soki moto ya likasu, toya toyoka yo, koyoka yo, yo mo oyoka ye, yo mo oyoka ye mo ndenge akoloba na yo, yo mo oyoka makambo ye mo nde oyo ye aza nango, oyoka makambo bafanti ye. Bato journaliste mosusu bakokosa bino na Kongo, baosala yoka bafanti bakoki esalaka libanda ye, yoka yango wana, yo solola zwa yango. Allo? Allô, monsieur, bonjour. Bonjour, papa. Comment on a, s'il vous plaît? Ah, kombo na nga Kalala Ilunga. Oui, Kalala Ilunga. Nayebi te mpo totosolo eloko mo awa, toyoki ke no oza na problème moko na ndeko na biso moko ya journaliste, donc balingi bafundana, bafunda Landry. Donc par rapport ya makambo, nayebi te, est ce que yo na ndeko na biso wana neti mbuta boza na problème nini na ye par rapport, parce que toyoki comme neti makambo ya bajustice banini, problème eza nini? Mbuta Lukasa ayaki awa na Likasi, aye na Likasi awa, aye kobeta baconcert na ye, kobeta baconcert, aye ofanda na hotel na biso La Scala na Likasi, na arrêt central, ocomprendre? Aocomprendre. Aye na hotel wana, asali 2 semaines, asali 2 semaines wana, restaurant na hotel. Jour akofuta, asoteka mur. Ndenge asotaki mur, ketch ya lokolo moko ebimi. Ya sote mire akimi, azwi vatire, akimi na ye. Sikoyo ye azalaka kaka kofinga bato, kofingaka kaka bato, kofinga kaka Kofi Olomide, kofinga Kofi Olomide. Sikoyo nga moko nazalaka petit propre ya Quadra, ocomprendre? Na comprendre, ouais. Sikoyo moto aofinga vie na nga oyo nga nalingaka ye mingi, oyo nakumisaka ye, mais ye azalaka na nyongo na nga, akimaki. Mais sikoyo- Abimi lisusu na Likasi wana, zela na bisa yo, akiti sikoyo na Yoka Likasi wana, malamu ake yango lisusu wana, na yoka. Kolwezi, ocomprendre? Ouais. Ake lisusu na Kolwezi, atiki na badanseuse ya Bakinois baza awa, Bakinoise moko bazalaka awa, Est-ce que ya alobi afunda Landry, afunda Landry mpo na nini? Nga moko naza nimero na nga, naza nango, ozwa nimero na nga, abenga nga soki alingi, tokende na justice, tokende mabe te. Mais sikoyo na bato Yafingaka bato mpo na nini? Yango nga ndenge na tuna, sikoyo na bato baolanda biso, parce que bato mosusu bamona yango ndenge eza coterie, eza lokuta ya so mpe nde nini. Ye ayaka kobeta concert na Likasi, ezalaki na bane nini, ezalaki na bata nini, ayaka kobeta concert na Likasi, akimi bongo? Bane 97 na 98 wana azalaki, si azalaki awa. Tuna ye moko soki nakosi ye. Tuna, bozwa ata elongi na nga, amona nga bien soki nakosi. So akosi, boss, elongi ya boss eza na limero ya boss, eza wana, akosa ndeni aloba likambo ya vérité. Awa zela, Landry, zela. Papa, zela, ozokanga, ozokanga. Ouais, toyoka yo, toyoka bien, très bien. Allô? Allo, toyoka très bien. Oluka ata moto moko avandaka na Likasi, soki na Kolwezi to na Lubumbashi, botuna makambo wana. Mbuta Lukasi asalaki awa, eske ayakaka awa? Botuna ye soki akoya awa, soki makambo wana oluka, soki ayaka awa na Katanga, botuna ye soki alingi abebisa makambo wana. Bozela na osala ye makambo moko, akoregretter. Soki atiki kombo Kofi Olomide na monoko na ye, akoregretter. Nimero na nga boza nango, naza bien adressé, ayebi nga bien. Soki okomi na Likasi, donc otuna kaka Ilunga Kalala, moto nyonso ayebi nga, ata bebe ya 2 ayebi nga. Kombo hotel wana ezalaka kombo nini? La Scala. La Scala. La Scala. La Scala na arrêt central wana na Likasi, na arrêt central. Mais sikoyo na ndenge eza eloko eleka depuis 98 ti lelo, yo na ye lisolo elekaka te, abengako mpe te, olandelaka mpe te. Sikoyo yango wana le mosusu ndenge Landry alobeli yango, yango le mosusu omoni ye amoni fo ekomi bongo, justice ekomi bongo. Te, ezalaki Landry ayebisi nga te. Nga nde kutu nayebisaki Landry adémarrer, ye apesa mbongo na nga wana. Est-ce Landry ayebaka makambo wana? Nga nde nazalaki, naza awa. Est-ce Landry aza kuna na Kinshasa? Ok, message pende eza passé, parce que esengaka il faut to vérifier, biso toya bapanzisa yango nde kaka tolobaka, les propos tenus par l'invité. Papa, boyebisa ye makambo wana afingaka bato, aya kopesa mbongo na nga. Naza na kechi na ndako, naza na kechi na ye na ndako ntina lelo. Tinda photo. Soki olingi natindela ata photo na minute oyo, naza na yango. Ouais, c'est bon, donc biso Yaza na mbongo, yaza na mbongo, tokende na justice. Botuna ye soki aza na mbongo. Neti mbongo oyo ya akima nango mpo toshite no, eza apropo bacombien bongo mbongo ya akimela oyo nde olobi abimi na? Soki tokomi boye na euro, donc akofuta 3000 $ na euro. Donc na oyo akofuta nga 3000 $. Na euro fafuta neti ba 3000. 3000 $, na bafacture nyonso alaki, naza na yango ntina lelo na ordinateur na ngai eza. Ok, c'est bon, mpo biso tongaka tozwa confirmation moko epa na yo, donc. Omoni ndongo na oloba boye, bokanisa te tozosala babese. Zela na luka basi wana bana tika na Kolwezi, basi wana ya badanseuse wana azalaki nango awa, naluka bango, natia video, natindela yo baimage wana mpe soki akoloba nini. Nzela nakobenga yo bino peut-être lelo, soki dimanche, lobi nakobenga bino. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Ya sakana sakana na bato, ye moyibi moko boye, moyibi. Bakofi basanganaka na ye te, Kofi aza patron. Merci beaucoup, merci beaucoup, boss Ilunga. Merci. Merci beaucoup, boss Ilunga Kalala wana. Yo mo oyoki boss Ilunga Kalala, moto alobi. Omoni babiloko mosusu bato baoyeba te. Eloko babi masolo tama depuis 98 97. Kasi te, biso toza Quartier Latin, biso toza Quartier Latin. So obosani likambo, tokokotisa yo, tokolakisa yo. Mais question suka nga natuna eza awa, question tuna ko tenge eza fo yataka bi odule, parce que tochite déjà lesali bino nde nini. Yo mpe nayebi ngai nalukaka makambo te, bolimbisa nga na watuna yeka, parce que eza actualité. Disque de platine afali tokose, esali yo ndeni atake mélomane? Ah. Natuni yo te, atake moto na mama musique, disque de platine ya Fally, première fois musicien avanda na Congo aza disque de platine, esali yo ndeni? Mpo biso tokocontinue koloba toujours félicitation à l'artiste, en tout cas bravo, disque de platine ya Fally. Esa bacongolais nini? Mais ça plaisir. Esa bacongolais nini? Ekiti mpo ekitisi lipa, dollar ekiti, disque de platine bazwi disque de platine, ekitisi dollar, lobati esali nini? Mo disque de platine ya dollar sur rapport. Kengo na tuni yo kasi, po oyebisi ke esala bacongolais soki ndenge nini, ese bacongolais nini? Culture to mwa misusu. Oyo etomama na nini? Disque de platine. Na nini eketomama? Ekisi dola. Yo sope nango te. Eza ya ye, ya bien ya ye, ya kese na ye. So ezalaki ya biso ya Koffi Olomide, ya biso. So ezalaki ya ye, eza ya ye na bana na ye na kese na ye na makambo na ye. Eza ya biso te. Ekitisi dola, elongola dola na 20. Waka na kanda Fally. Natuni yo, ekitisi dola. Waka na kanda Fally. Lipa ezongi na 100 fois. Disque de platine eseni ematisi kutu su lipa, ematisi su biloko, yo esanga disque de platine esangani. Merci beaucoup, Landry Japonais. Nayebi te vraiment na suka par rapport ya entretien na biso ya lelo, mot de la fin na yo, et puis bambote na balandi yo mpona lelo quoi. Te, ngai nayebisaka bato, ngai nayebisaka bato tu kaka bayebaka disque na biso légende ezoya deuxième volume. Deuxième volume ezoya, bato bayemba yango na maboko ya kofungwama. Koffi Olomide aza Koffi Olomide, atikala Koffi Olomide, ata bato basali ndenge nini, ata bato basali ndenge nini. Koffi Olomide bien na ye, bien Koffi Olomide azomérite, azomona babiloko tu na ye oyo bazopesa ye na miso, azomona yango, aza na envie, comprendre. Eza te Koffi Olomide ke aotala te akomi roi, amoni yango. Eza te oyo Koffi Olomide oyo azwi trophée moko ya ndeni, azomona makambo nyonso azosala envie, comprendre. Yango wana Koffi Olomide bien, Koffi Olomide ngai na sepeli yango, yango wana. Mais bato misusu nde baza wana, basala batala makambo na bango. Koffi Olomide atikala Koffi Olomide, oyo azoboya Koffi Olomide etali ye, mais bakocomprendre te Koffi Olomide aza Koffi Olomide, bakocomprendre. Neti bana na tu wana, oloba na bana na tu wana, baya koloba na kati ya Congo, so baza danse, baya koloba na kati ya Congo awa. Na kati ya Congo bakatanaka avant, bata na basa bien te. Oh. Comme ça babasa bien te. Ma misiki etambola bongo, yebi te, misiki etambola, fotama na basa bien, mwasa bien, baka na basi te, bata basystème, bafo yaya, bayuma, barêve. Neti oyo moto wa merveille, orêve, ovai na yo mpo orêve, orêve, osopi ya. Soki nde nini, ye alobela moto ayambaki te na telefone seno ye. Boto bazalaki bien, alors yamba nde bana oyamba ndeni to balaki bien na ndeni, ezali kaka bongo. Koffi Olomide astar, so ayambi yo te lelo, lobi mpe oyamba wa ya problème te, mais faut ozala na maîtrise. Nde biso balandi Japon, toaka na maîtrise, biso ozalaka fidèle na Koffi Olomide. Oumeli wana solo. Nga na fidèle na Koffi Olomide, na osalaka na Koffi Olomide. Bambote kasi. Oyo bambote na ngai napesi kaka bato tu balingaka Landi Japonais. Ve na ngai napesi kaka Bruno Lubika, mbongo propre wana, ve na biso akati. Bruno Lubika. Ah, ve na biso akati. Mbongo soin. Wana totikaka te. Ve na ngai Ogiki Ngombe, RTL Man, apesi bambota to esika azali. Napesi so mbota to na mare na nga Karine Badiama, ve na nga Dorta Dekana, napesi bambota to Junior Mundele, Nzamba forme, monsieur Cordon, papa social. Awa toza na kati ya Impact. Impact. Awa toza na kati ya Impact. Impact. Na Kwamo Fleuri. Kwamo Fleuri, Impact. Impact epa docteur Paulin, napesi bambota to esika azali. Masala nga DJ Mbia, napesi ye mbota to Lizarazu, napesi mbota to pesi na nga le noir, napesi na nga le noir, petit na nga le noir wana, petit na nga le noir, charge na bango, charge ya Impact, petit na nga le noir, napesi bambota to esika azali. Napesi staff na nga na kati ya Bandal, Tour Eiffel, ya boss Emmanuel Tikaya, ya boss Emmanuel Tikaya, napesi mbota to ya mare na nga Sandrine, ya Keli Mbenza, super boss, boss Canada na City. Nabosi ete masala nga cameraman. Ya Kabir Dule. Dule. Dule, masala nga ya mbinga ya mbiji. Ya mbiji. Oji, nabenga ye oji. Oji. Biso na biso baoji. Nga mosiko papa baoji. Napesi bato tu balingaka Landi Japonais, soda dsp libindi moko, mbota trop. Biso tu tozalaka malamu. Quartier Latin eza kitoko, etikala Quartier Latin, elongwa Quartier Latin te. Kitoko, merci beaucoup Landry Japonais, DSP de Koffi Olomide. Je pense que ye soki abimi ya koloba. Ezalaka toujours, esala énormément plaisir na bakofifile tout oyo balandi biso na minute oyo. Je dis un grand merci Ayata Kabir Dula, azalaki ofungoli moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Gérard Mboni, notre DG. Namoni wana Hervé Kabamba le cordon, balobi mama José Awende. Mère na biso, mère na biso José Awende, non, mère na biso na kati ya France wana, moto asimbi makambo, mère so José Awende. Mère, napesi mbota to mère na ngai ya pembe, motema ya père aleki na biso, tokobi kaka. Donc mbota trop, mère quoi. Danger. Joyeux anniversaire aussi à Gilit Landou Kiala, Gilit Landou Kiala Swag Man. Donc joyeux anniversaire à toi, mon frère. Un grand merci aussi à na batutu balandi biso là. Namoni wana pe Gilles Kiala, Gilles Kiala, mon vieux depuis papa na Daivan depuis Bela, Gilles Kiala, Audrey Zozime, prophète Didi Bokongo de Lyon, Bruno Lubika, l'argent propre, Chico Lubanda, des fois maître batutu balingaka radio le matin, ba Guilain Omelonga depuis Suède. Guilain Omelonga, un très bon tonton. Je pense que vous likez, vous commentez, ça fait énormément plaisir. On se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.